Grande famille, j'espère que vous allez bien. Oui, quant à moi, ça va. Euh, je vous ai amené euh, euh, Je aujourd'hui encore Keina Ipopa, Keina à écrire pour son papa une très forte message à ce qui concerne euh, on a saboté sa maison, sa voiture a été vraiment brûlée. Raison pour laquelle sa fille, Kenaipopa, l'a écrit sur sa page pour encourager son père. Voilà, je peux lire ça pour vous. Sois toujours fort, papa, je t'aime, Dédi. Votre cible n'est pas mon peur. Détruire ses voitures et sa maison, c'est Très malhonnête. Papa n'est pas un politique. Papa n'est pas un politique. Ok. Toucher mon père, c'est toucher toute une nation. Et aucun Congolais ne tolérera que vous manquez de respect à une légende qui voyage avec un but qui est le meilleur représentant du Congo. Le monde entier. Je suis contre cette. Oh là là. Voilà, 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 voilà. C'est ce que Keina Ipoupa a écrit à son papa. Voilà. Voilà, voilà. Merci beaucoup. Euh, pour toute personne. A coucou la vidéo, bisso, je vous demanderai de vous abonner, de soyez à l'aise. Hein? Hum, vous s'abonner vraiment et ça salarabiso bien. Voilà, Keina aime son papa. Keina, c'est Voilà, j'espère que vous avez compris ce que je vous avais dit, n'est-ce pas? Il y a un message, oyo, moi, ya Fali Poupa. La fille est née de Fali Poupa. Aoutiko, comment on a pas parce que épée azwi information ke basabotaki ndako ya papa na ye bazikisaki motuka ya papa na ye alors antake mwana ya liboso alingi mpe areagire sur affaire yango yango bomoni akomi juste kokoma ayebi ke bacomunauté congolaise bakotanga bato oy balingaka papa na ye bakotanga fanatike nayempe bakotanga messae wana uthp l cest un bone se mwana nyonso oy abengami mwana soki likambo esalemi na papa bafandaka kimia te fo koreagir ataokoreagir na reseaux sociaux te bamisusu babengaka ba papa bamisusu bakendaa na prive bosololi na papa juse mpona koancouragerneti kaka oyo kena asali kokomana deja eza eloka motuya oyo ata papa akomona ekosepelisa e ye akoloba wow jesuis vraiment flaté euh, mafille et du ceur avec moi vouvoyez mpe esalaka esengo mm, esalaka bien voila mpona baa boka koinsulte bana baninga il faut bostope preveeke likambo ekweli papa ya keina mwana na ye akangi motema te asabote te e et ayoki te ayoki arceke likambo nyons to esalema na réseau sociaux na mokili ya lelo moto nyonso to azalaka infore rveepe azalaki nre ndako na mituka ya papa eziki yango bomoni ke kena areagir afandi calme te na likambo yango aye pe acompature na papa na ye bo ecequi concerne cose e oyo esali kebatumba ndako na motuka ya artiste artist, musicien na biso ya monene ya rdc congo fali poupa toyebi nano te pourkoi eloko euh, e yango esalemi ansi baversion eza mwa ebele euh, biso soki toyoki vraie version

mpo nayebi ke bato bakolanda mpona bachange maloba na bango mwana ya moto mosusu ata yo osaleli émissio nkama atikalaka mwana ya moto mosusu e, mwana ya papa na ye atikali toujours mwana ya fali popa ata bino boyoboofingi mabele solo etali bino moko singa fami ekatanaka na ngo te o bino nde bakotikala na soni sina famil ekatana te ekobendana ndenge nini elastiqe molai lokola asingamatembele me ekokatana te e, osi boyoka bachange makila ya nzoto ya moto e ebaluka po koma nini e, esa impossible eza ndenge moo na fai eza ndenge moko na fami vocomprener mpe alorstokotana biso makambo ya fami ya bato makasi te tango avec reserve sok okoti yo mobimba na kati mama papa otikali na soni oziazili mpenza oziazili fransheme oziazili eh nkakambawa eh. bato mosus bayaka mpe na reseaux sociaux azoloba likamba moto ndira wana. AZ, azalaki wana akoexplike bino nde az lokola azalaki wana francheme baa makasi na 2023 oyo eh boontine na bino a arereer wana eza berere grave ozolobela moto likambo secomme si ozalaki wana mpo kaka nini babone mpo kaka nini mbongo e eh, ndeko nanga na tango su te mm -mm. te bongo te bandeko na nga tochange lolenge na biso akosalela mosala ekozala bian Merci beaucoup. Je vous demanderai de vous abonner. Abonnez-vous. Ça nous fera du bien. Ici, c'est la famille. Si saboné à l'aise. Voilà. Je vous laisse pour aujourd'hui. On se retrouve à la prochaine vidéo, à la prochaine occasion. Je vous dis au revoir. À très, très bientôt. Bye. See you next time.